bana na nzambe libota na nzambe mbote na biso topamboli bino nyonso bisika bozali kolanda biso na mokili na kombo na Yesu Kristo. Lelo pe totombeli bino nga elamu kati na kombo na Yesu Kristo. Ndenge bomoni feti ya Pasika ya mbula oyo elekani na mokili mobimba na kati na pasi na kolanda makambo ezali kosalima na mokili par rapport na maladie oyo. Ce que tali même papa kuna na Rome lelo na tongo a célébré messe na place Saint-Pierre, église vide ata batute selon mibeko ya mboka pe na ba église nyonso ya mokili na bisika oyo bazali confiné pe na Congo awa na mibeko gouvernement ya ba mboka epesi batu bazali kosambela te. Mais botala bolingo oya monene ezalaka par rapport na mokolo monene ya boye na mokili oyo basepelaka liwa pese kwa ya mokonzi Yesu Kristo. Et ningi kotalisa biso seulement que l'air est très grave. Likambo ya boye nano ya ite pe salemate na mikolo eleki apa na tango ya baguerre. C'est que maladie oyo ezali kotungisa batu eleki makasi. Même France va déclarer que même la deuxième guerre mondiale va mona na dépense à boité. Lelo oyo ba calculer ba économie ba lobby tin à fin du mois, tout à fin de l'année, monde entier va perdre 100 000 milliards de dollars. Oyo jamais avant la planète Terre et c'est comme là-bas. Mais maladie oyo wuti wap na nzela ya moto ba calculer ya moto. Omoni ke moto azali makambo mabe biso na kati na mokili ebongi na biso to ndimela nkolo Yesu oyo kati na ye alobaki azalaka na mabongisa mabe pona bana na ite ya omoni na tongo ya lelo ngai na ye kozongela maloba oyo na bana na nzambe nyonso bazali kolanda biso na bamboka lokola na Kabe Akamwa na sepeli makasi na Isiro na Nyoki na mboka Kikwit na Panama bandeko ya Canada na France, Suède, partout, Australie, Afrique du Sud. Mboka na mboka na lingi lelo boyeba ke molimo mosanto atindi biso tote ya bino to yebisa bino likte ya moko kaka ya mokuse. Que ta paix soit avec nous. Que ta paix soit avec nous. Tika ete kimia na yo ezale longo na biso. Alléluia bandeko na ngai. Amen. Kimia na ye ezale longo na biso. Kimia ya nkolo Yesu ezale longo na biso. Soki kimia ya nkolo Yesu ezale longo na biso te tokosuka wapi? Bandako na biso kobika ndenge nini? Ba famille na biso kotambola ndenge nini? Ba couple na biso to vivre ndenge nini? Ba fiançailles na biso ko mate ko keneti na terme na ndenge nini? Ba projet na biso eko sala ndenge nini? Eko kende ndenge nini? Eko s'établir ndenge nini? Ba plan nyonso to zali ko projecter pona lobby pona bamboka eko suka ndenge nini? Pays na biso République démocratique du Congo ce qui kimia ya Yesu te lobi kozala ndenge nini puisque tozomona le risque d'une guerre imminente ezali sur tous les plans et le complot était déjà fait. Makambo nyonso c'est salema. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Et le koto tika nango lelo oyo kosenga ka kimia ya nkolo Yesu. Kimia ya nkolo Yesu na misala na biso na ba place même oyo ato sali 120 mois. Ndemba mso asa 1237 mois impayés. Mais bazo kende kaka c'est que baza bato akimia. Pour ça baza bato matatu bako kende na misala ndenge wana te. Ndo monto za encourager même ba fonctionnaires, même ba militaires oyo. Ba mbongo ya mike meta ba mbongo minene tozo ka bato baza ko bomba na bakaf. Oyo ko futa combien? Et puis wana e monani me muso e monanité. Yo moni na tango oyo maladie ezali, muyibi ezali, escroquerie ezali, esenga na biso ka toza na kimia.
esengeli toluka kimia kimia na bisika nyonso biso tozali kimia na bapartenaire na biso kimia na relation na biso kimia na moto azocreye impact na vie na yo moto aza kobunda po asunga yo moto akreaka impact na vie na yo moto asi asutena yo na verre ya mai moko okotrahir ye te moto asi atiela yo maboko likolo ya motu mpo omona nzela okotrahir ye te il faut koluka kimia mokili eza na besoin ya kimia Amérique na mboka Chine baza koluka guerre économique lelo tosuki wapi na baguerre na bango babandaki économique sikoyo eza biso économique ekomi guerre nini lelo oyo bato kutu babandaki makambo ya maladi yango to eza moke baoyo bazali konéglige yango bango wana Amérique basimbi babate record ndenge na bana bino mokolo ekoya ce président Trump azwaki prophète moko ayebisaki eke bakobate record bakokoma na likolo ndenge biso tolobaki ata pape na Rome na Italie azwaka déjà révélation ki Italie kozala likolo ya Europe mobimba et Grande-Bretagne baza koseka baninga tant tolobaki ke Grande-Bretagne bakosimba lelo baza na top Iran tolobaki Iran sikoyo na Moyen-Orient mobimba Iran moto baza na tête. Nous avons cité ce pays là pourquoi tozaki bato doit révélé par l'Éternel. L'homme de Dieu d'ici ne soutient que les visions de Dieu. Comme tu as vision nzambe te proclamer yango oyo eza bémission kuto koluka intérêt te ezalika koto bandi awa na miso na bino na YouTube soki olandi yango okomona mpenza makambo ndenge eza kokende pas par pas yango moni soki tokomi na problème ya kimia problème ya kimia ezali mpo toyebisa bino ke mobulu ezali koya na mokili lisusu mobulu ekozala fléau kaka moko te nde ekangi mokili mpe kopesa kimia après mokili obike bato bapesi maladi oyo bato bazala na pasi bato nyonso bazala d'accord na bango te lobi riposte ezali ekoma guerre militaire ekoma guerre ya Gog et Magog guerre ya Magog et Magog eza kose préparer kose dessiner moto mosu alobi Gog et Magog ezali nini ezali guerre oyo entre les occidentaux na banani na baasiatique nde ekokoma wana nde yango ezali banzela ekofungola mpona kokenda suka na mbula puisque badepense ya motu moko akondima yango te association moko ekosalema bato bakotala tozali na kimia na biso à cause ya bascientifique à cause ya barecherche na bino bato bakufi lelo tozali na 108 000 morts na bapays mosusu et dans mois de mai awa babi verfin ekokoma so tosali erreur 6 millions de morts na bakalkili ya bato et Afrique na baki Afrique australe bokomona mpe Afrique australe nde bakomata na bato kala mingi te po bazokoma la saison moko oyo ekokomela bango ngambo sécheresse ndenge ezala alors na maladi oyo ekoyinda baprésident bapays wana base préparé mais nous biso bana na nzambe toza koteya biso que la paix du Seigneur que ta paix soit avec nous tolingi kimia ya nkolo Yesu ezala na biso na mabota na biso na baeglise na biso na pays na biso na monde oyo biso tozali na ndako na yo na foyer na yo na relation na yo kimia ya nkolo Yesu ezala na nzoto na yo kimia ya nkolo Yesu mpe ezala na mosala na place oza kotourne oza koteka maki koteka nguba koteka eloko ya kolia kodefisa biloko na yo frère et sœur bana ya peniel mobimba ya monde bana na ngai ya peniel na Congo tizaka mpe na bacellule naza kosenga na bino bozala na kimia naza kosenga na bino bozala mayele naza kosenga na bino bozala na confiance naza kosenga na bino bosala makambo oyo ekosepelisa bokonzi na nzambe bozala bato oyo milimo sambo na kote ya bino lelo ebima na babomoi na biso puisque soki moto aza na bamilimo oyo na koloba sambo oyo le sept esprit eza kodéranger vie ya moto kimia ya nzambe ekozala kati na ye te nde mona napesa passage moko rapidement na kati na liloba na nzambe elongo na pasteur Sami to enseignant na biso dadi to papa enseignant mosusu Richard Kibalubu to dadi maestro Romain Mbak oyo azwi parole azali déjà prêt à jouir tolingi totanga rapidement na mokanda na nzambe na Jean 20 à partir 11e verset totanga na eloko nini Yesu aza koloba po te mokili mobimba eza kosepela lelo fete ya pasika Yesu Kristu asili kosekwa po akufaki ayokaki pasi mpe asekwi mpe bato basenge bazwa kimia
kimia ya libela na libela. Tango moto ayebi na mteke nkolo Yesu asekwi okozanga kimia ndenge Marie ya mboka Migdal to Magdala azangaki kimia tango aye koluka Yesu na nkunda moni ete mais tango aye komona ye azwaki ese lelo tozanga Yesu te tozangi kimia mais tango yo zanga Yesu pe kokotisa Yesu na bomoi na yo okozwa kimia. Totangi Jean chapitre 20 à partir 11e verset tobandi kokita moto na moto azwa passage na ye. Cependant, Marie se tenait dehors près du sépulcre. Bongo Maria atelemaki libanda pene pene na kunda. Et pleurait. Pe kolela. Comme elle pleurait, lokola azalaki kolela, elle se baissa pour regarder dans le sépulcre. Agumbami pona kotala na kati ya kunda. Et elle vit deux anges vêtus de blanc. Pe amoni banjelumi bale balati pembe. Assis à la place où avait été couché le corps de Jésus. Bafandi na esika oyo balalisaki nzoto ya Yesu. L'un à la tête, moko na ngambo ya motu, l'autre au pied. Pe mosusu na makolo. Il lui dit, balobi na ye, femme, mwasi, pourquoi pleures-tu? Pona nini ozali kolela? Elle leur répondit, ayandoleli bango, parce qu'ils ont enlevé mon Seigneur. Pamba te bakamati nkolo na ngai. Je ne sais où ils l'ont mis. Pe nayebi te batie ye wapi. En disant cela, na koloba bongo, elle se retourna. Azongi sima. Elle vit Jésus debout. Amoni Yesu atelemi. Mais elle ne savait pas que c'était Jésus. Kasi ayebaki te ete ezalaki Yesu. Jésus lui dit, Yesu alobi na ye, femme, mwasi, pourquoi pleures-tu? Pona nini ozali kolela? Qui cherches-tu? Ozali koluka nani? Elle pensait que c'était le jardinier. Akanisi ete ezali moloni ya bafololo. Lui dit, alobi na ye, Seigneur, nkolo, si c'est toi qui l'as emporté, soki ezali yo nde olongolaki ye awa, dis-moi où tu l'as mis, yebisa ngai otiaki et wapi, je le prendrai. pe nakokamata ye. Jésus lui dit, Yesu alobi na ye, Marie. Maria. Elle se retourna abaluki et lui dit en hébreu, pe alobi na monoko ya bayebela, Rabouni, molakisi, c'est-à-dire oyo elingi koloba maître. molakisi. Jésus lui dit, Yesu alobi na ye, ne me touche pas, kosimba ngai te, car je ne suis pas encore monté vers mon Père. pamba te na matina nute epai ya tata na Mais va trouver mes frères kasi kende kutana na bandeko na nga mibali et dis-leur pe yebisa bango que je monte vers mon Père, na zali komata epai ya tata na ngai, votre Père, tata na bino pe, vers mon Dieu epai ya nzambe na ngai et votre Dieu. pe nzambe na bino pe. Alléluia. Amen. Tu continues avec le pasteur Romain. Marie de Magdala alla annoncer aux disciples qu'elle avait vu le Seigneur. Marie de Magdala akendaki koyebisa na bayekoli ete amonaki mokonzi. Et qui lui avait dit ces choses. Pe alobaki na ye makambo wana. Le soir de ce jour, Pourquoi ya mokolo wana, qui était le premier de la semaine, wetaki mokolo ya yambo ya poso, le porte du lieu où se trouvaient les disciples étant fermé ekuke ya bisika oyo ezalaki bayekoli ezalaki ya à kokangama, cause de la crainte qu'ils avaient des Juifs, pamba te baki kobanga bayuda. Jésus vint, Yesu aye se présenta au milieu d'eux amilakisi na kati na bango, et leur dit, pe alobi na bango, la paix soit avec vous. kimia ezala na bino. Et quand il eut dit cela, Pe tango ya alobi na bango bongo, il leur montra ses mains, son côté. atalisaki bango maboko na ye pe mipanzi na ye. Les yeux des disciples firent dans la joie en voyant le Seigneur. Bayekoli bazaki na kati na esengo na komona mokonzi. Jésus leur dit de nouveau, Yesu alobi na bango lisusu, la paix soit avec vous. kimia ezala na bino. Comme le Père m'a envoyé, Kola tata atindi ngai, moi aussi je vous envoie. ngai pe nazali kotinda bango. Après ces paroles, Sima na maloba wana, il souffla sur eux atindikaki mopepe likolo na bango. et leur dit, Pe alobi na bango, recevez le Saint-Esprit. boyamba molimo mosantu. C'est à qui vous pardonnerez les péchés, Ba oyo bino bokolimbisa masumu, ils les seront pardonnés. masumu na bango ekolimbisama. Et c'est à qui vous les retiendrez, Oyo bino bokolimbisa ils te, les seront retenus. masumu na bango ekolimbisama te. Thomas, appelé Didyme,
Thomas oya bengami na kombo ya Didi. L'un des 12 Moko na kati ya bayekoli somi na mibale. n'était pas avec eux lorsque Jésus vint. Azaki na bango elongo te tango Yesu. Les autres disciples lui dirent donc, Bayekoli mususu balobi na ye bongo. nous avons vu le Seigneur. Tomoni mokonzi. Mais il leur dit, Kasi ya lobi na bango. si je ne vois dans ses mains la marque des clous, Soki na komona na maboko na ete lolonge ba sete kotaki. et si je ne mets ma main dans son côté, Soki na kotia maboko na ngai na mopanzi na je ete. ne croirai point. Na kotika la kondima. 8 jours après, Mikolo mwambe sima. les disciples de Jésus étaient de nouveau dans la maison. Bayekoli Yesu bazaki lisusu ya kosanga na Et Thomas kati na. se trouvait avec eux. Thomas azaki na bango elongo. Alléluia. Amen. Enseignant Dadi. 28, 27. Puis il dit à Thomas, Sima alobi na Thomas. avance ici ton doigt Poussa mosapi na yo awo. et regarde mes mains. Petala maboko. Avance aussi ta main Poussa pe loboko na yo. et mets-la dans mon côté. Tia yango na mopanzi Et na ne ngai. sois pas incrédule, Pe kozala na motema ekenzi. mais crois. Kasi ndima. Thomas lui répondit, Thomas ayanoli ye. mon Seigneur Nkolo na ngai. et mon Dieu. Pe nzambe na ngai. Jésus lui dit, Yesu alobi na ye. parce que tu m'as vu, Pamba te omoni ngai. tu as cru. Yango ndo ndimi. Heureux ceux qui n'ont pas vu Esengo na ba oyo ba moni te. et qui ont cru. Kasi bandimi. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Alors, na biso c'est ngoma na biso epusani ndenge tozali kopartage na ntina na que ta paix soit avec nous. Okomona na kati na makambo wana eloko ya monene ezali kolekana entre Yesu na bayekoli na ye ezali kaka likambo ya kimia. Yesu akufi ndenge boyebi tokozongela te minute esili etango asekwi mama na biso Marie akendaki na nkunda mpona kotala comme d'habitude na bandeko mosusu bake bakuti nzoto eza lisusu te. Mama akanisaki bayibi ye atala boye amoni angelo mibale batelemi moko likolo na makolo moko na mutu atuni bango soki bamonaki yo na mokuse boyebi ke Yesu asekwaki. Ntango Yesu asekwi na kati na esengo nyonso wana mama na biso Marie baye kozwa révélation déjà ba ange balobeli bango etango aza kozonga Yesu amonani na ye alobi kende koyebisa na baninga na yo oyo batikalaki na kati na ndako. Marie azongi na esengo nyonso puisque ntango ozomona motu oyo ayebaki yo abengi yo na kombo na yo il faut oyebake motu wana ayebi yo. Ntango Yesu alamuka asekwaki Marie aza kotepatepa na koluka mais ntango Yesu aprononce kaka kombo na ye Marie a tourné. Yango na nini aloba na yo lelo ti oza kosalela Nzambe ese Yesu ayebi biso kombo na yo. Yesu akoko kobenga yo na kombo na yo. Mama pe papa ndenge bovanda ndako bisika nso bozali na bino bozwi grâce à kokabolaka ba video naza kosepa na bino. Mais ese Yesu ayebi kombo na yo akoko kobenga yo na kombo na yo. Akoko kobenga yo lelo Sami. Akoko kobenga yo lelo Jean Paul. Akoko kobenga yo lelo Fifi Meng. Akoko kobenga yo lelo Daddy Mayas. Akoko kobenga yo lelo Kinkela. Akoko kobenga yo lelo Patrick. Akoko kobenga yo lelo Songolo. Akoko kobenga yo lelo Marthe. Esengeli kosambela Nzambe na mokili oyo olongola makambo sambo naza koloba mpona minute ezokita ngai olongola makambo sambo mpo mokolo moko Yesu apesa yo kimia Yesu alinga yo mpe abenga yo na kombo na yo tala modele oyo Yesu akufaki me na nkunda na ye balobi angelu moko liboso kote ya mitu angelu mosusu na nini na makolo tala ndenge bakristo ya solo soki bapemi to balali ndenge Nzambe abatelaka bango angelu na mitu angelu na makolo. Et c'est bien dit au temps où la carrière tu la caranda. Et ce n'est pas que temps où vous allez kati na Yesu. Christ a lobby Christ en nous c'est l'espérance de la gloire. Ce qu'on quand même na Yesu Yesu a commis kati na yo pose ali kati na. Lokola Yesu va battre la carrière angelo na motu angelo na makolo. Yo mon Christ ya solo. Oyo kangami na ye yeba yango ti olalaka ti ozali kotambola ti lelo okozala mokolo moko soki ndenge nini nzomba kotia na nkunda okozala kaka na protection wana angelo akozala likolo ya mitu na yo angelo mosusu akozala na makolo puisque baza kotala kaka nzoto na yo mpo moto ya mokili asimba yango te yo moni soki moto akufi lelo bato bakanisaka ke o bayeba longwe molimo na ye mais ntango baange baza kotalela nzoto kila kosala nini
ba famille ba kosala ni tangolani bandoki ba kosala ni po ba ange baza kotala banana motu tina makolo azotala banana makolo tina motu. Donc tous en sécurité makasi. Et on a ça aussi na ba maman pe ba papa. Même aux en mbeto à l'hôpital siko. Même aux a atteint na coronavirus ango. Même qui aux a causé la guérison. Même si on a n'importe quelle maladie pour le ba dans l'hôpital ça ba coronavirus té. Ba Covid-19 té. Na ba maladie nyonso ba taki antérieure. Na ba nyonso ba comme mélangé. Mais na ça ko fortifier ba ça ko la na hôpital na Bondeko na Saint-Joseph. Na bandeko ba na Lubumbashi ba dans l'hôpital naza koyebisa bino que Jésus aza kotala atini ba ange ne ba batela bino banana mitu na bino tina makolo boza na protection boza na sécurité yo oza na ndako oza kotumisa maladie moko ezala ya mino ezala nini oza na misu na nkolo likolo na yo ba ange nzambe baza kotala likolo na yo motu nyonso na difficulté partout même boza na prison bolobi na ngai ke na bosani bino bolimisa ngai bayo bozolanda na prison na télévision mpe umeni totala ndenge bakosanje yango alléluia bandeko mbotala boyeba ke même nde bolala na prison lokola bangando toza kobunda baza kotika biso na bacondition wana yesu atindi ba ange na ye bazotala bino bane na mituti na makolo sécurité ya yesu ezali likolo na yo kobanga eloko te longola milimo oyo eloko ya liboso okolongola molimo ya doute la doute tembe papa na biso Thomas yesu aye déjà akoti akutana bane na place babenga kai na kulumu na bahébreu ou bien chambre haute bien le cénacle yesu akoti na esiko bazaka mikolo nyonso alobi na bango bo kimia ezala na bino tango ayaki Thomas azalaki te Thomas azala baninga eloko moko maître moko Saint-Esprit momutu moko yesu place atindaki molimo santo azala na bango malgré yango Thomas azalaka kotia te mutu moko te na mokili alingaki asimba mapipi ya yesu na mokili apa atembe na ye soki kaka Thomas babengi Didi Milipasa te yesu alingaka bato atembe te na vie eza lokola lelo bacongolais baza komona ndenge bato bazokufa na mokili mais toza kotambola na nzela o maladi wana ya mindele ayo eza te botika buzoba wana biso tomona biloko wana te eza bafabrication wana eza molimo ya tembe eza buzoba maladi ezali yo iba kose protéger ozali moto oza na mokili kokanisa te bato bazobebisa ba 1000 milliards bambongo ebele bato bazokufa ba 11 000 ba 108 000 banini ba 50 ba 17 000 eza lokuta kozala na tembe te moto atembe akomona nzambe te Thomas azalaki na tembe ti yesu azongeli ye lisusu mpo aprouve na tembe akotika baye kolenda na kati ya molimo ya tembe te mokristo akozala na molimo ya tembe te mpo bible bi si tu crois tu verras la gloire de Dieu so ondimi omona nkembo na nzambe mais yo olingi kondima te okomona nkembo na nzambe ndenge nini Thomas nga ara te nkembo mais de grâce azwaki ngolu yesu aye lisusu abi Thomas yaka zwa maboko na otia na mipanzi na ngai tia na maboko na abandi kolenga yesu abi ondimi mpo omoni ngai pourquoi abesengo na bato bakondima ata bamoni ya miso te zanga na foi bima na doute zanga foi deuxième molimo il faut kolonga le manque de foi kozanga kondima yo ozana kondima te na yesu ozobela oyebi kobika te bato tande bozobenga ngai papa nazobela nazomona neti clair te nazomona yo malade wana ekomi yo te mais ozobenga papa po papa ya boba malade mpe babito okutana te ozobenga nga na ya mpona ya kosala nini nakanga nga mpe nazwa yango to ndenge nini zala na foi bana na molimo zala na foi bamama oyo bolandaka biso bapele mosusu ezali inutile. Ayez la foi en Jésus. La foi en action. Une foi qui marche. Une foi surnaturelle. De surnaturel. Donc, ma cambo est allé le surnaturel. Oh, ils ont dit que oh, papa, c'est le talingaïté. Papa Bernard, dans France, et talibisoté. Et taliété. Pas dans la foi. Ndenge bandeko na bavandi awa mwana nana azali awa équipe na nga monene ya reportage oyo baza kosala mosala na butu mpe moi na se ya mbula ndenge toza koya boye ese bazangi foi bazoya na se na mbula eza kondima yo mpe ndeko na baboza bandeko bana ya papa moko molimo centre moko yesu moko zanga foi kozanga foi ekomonisa nzambe te okomona eloko te okozwa eloko te eloko ya misato oyo esengeli oyeba na bomoi na yo le manque de la confiance et de la croyance. Kozanga kotela nzambe motema pe bolingo. Alléluia. Zala na confiance na nzambe osambela. Moi tant moki otopemi batu kolela koganga pa otokosuka église papa toboni toyakata 10 tokoya te na bali boya te bovana na banda kutokozela tina suka tokufa te pour biso déjà toza na confiance na nzambe na biso akobatela biso lelo lobi bon bandi ko zali banda mboka bazala lisu na ba église akokenda te mais bazo vivre bino ka chaque jour il faut kaka non
mutu akobika kana liloba na mapato na nete mena maloba na nzambe yango toza kotindela bino toza kotinda biso na confiance na maloba toza koloba oh papa wana ezali te vraiment toza mega te siko luka ndeko aza na mega bokutana bosolola po papa aza na moyen musa kokabola nzoto te yo oza na confiance na oyo na teya yo na loba na yo zala mpe na kondima bondimi la croyance obike nde naza boye nazali mwana oyo naza na baalliance nazuti na église oyo papa molimo asala baalliance yesu kristo azali maître na ngai ndenge mama maria aza kokende koluka yesu na nkunda aza na tata te mutu te nazokende koriske vi na butu tala distance wana oteya mokolo mosusu mais akuti mpe bato oyo amoni te akimi te e amoni mwana mobali moko atemi abenge na nkombo akimi te azotuna soki ezali yo moto olongola eloba na ngai ozoriske kotuna motu ndenge wana so eza baadversaire na bino bakobeta mais azoloba azali na confiance na nzambe na andimela azali na foi na ye e aye nzoka nde akutana na le seigneur ye moko soki oza na foi soki oza na confiance okokuta na yesu ye moko boye fara fara po asunga yo abundela yo mpe tolobi lisusu likambo mosusu na vi kobosa koboya likambo wana la peur kobanga mutu aza na kobanga komona nzambe te Jésus Bible mobimba kaka Bible mobimba bana Ancien Testament tina ni na bitumba na nini ne crains rien n'ayez pas peur ne crains rien n'ayez pas peur pourquoi Bible dit si tu crois tu verras ce que on dit au monde situation pose à la ndenge nini na ndako na bino na vie na ndako na bomo na couple na bino même ataba boyi yo lelo do divorce kokufa te mukile ko suka wana te mukile ko continuer ko zaka na ko banga te na événement même na makambo ya maladie ya COVID-19 moi la peine moko banga te maman moko te papa te le kité ndeko te famille te abanga te na famille na mbo banga te ne papa na ngai prospère aloba na makama etali ete nazo sekande bazo se na biso prospère bokoto passa ngi aloba oui aza ko banga te azo ya linga na olia na osande na lingi il est libre. Pour Bible, si tu crois, tu verras la gloire. Au monde à Mawate, au monde de gloire en Zam. Gloire en Zam est la présence en Zam. Il faut en avoir foi. Tika Kobana, Tobo Sanalisu, les inquiétudes. Komi Tungisa. Komi Tungisa, ma. Naba Nabino Mikoleki, que votre cœur ne se trouble. Point. Mais bino boza komi tungisa manani oh papa sikoyo ntozini kloye bakaka soki makamango balongoli confinement et ya na komuna biso to kokufa te to ba bomi condamné à mort te ko bangelo côté ba konza mboko yo bazana suka limité ba bien oni ba osala lisute ba koluka solution boko nyoko matere avant muto asuka akufa nzambe abomi monisa biso to kokufa te na Congo famille moko te kokufa na nzala to na nini na Congo nzambe akosala bango pe baza na foi biso pe il faut toza na foi baza na nzambe to communiquer bino foi donc to tika komi tungisa ko tungisa lelo so bando tungisa bando konda souci de bando konda lelo okoma buna makama kitoko ye oso konda ki o baby déjà na souci pe na inquiétude okobika ndeno kolia ndeno comme déjà problème sucre problème déjà plutôt ya gastrique o so sous traitement ndenge okosuka ndenge nini longola ne makambo nono ya pamba wana zanda fwana tango omona miracle nzambe ekuta na nzoto moko ya kitoko alo pamba mbatu bakumkoloba o eza yete il faut batu batala o eza ye batu amona quand même na ndenge mususu ke batu bamona ozaka kosila kokonda ata yo pe jeune sœur ndenge ozala na soko okondi mobala wana na ya kolingo soko okomi kwa il faut en foi na obattre dans autres non frère yo mtu nzambe apesa nzoto soko bandi ba inquiétude ba souci au baby beauté o yé pas moi manzi ba famille ba ko benga ba mobali atala kwa moyibité donc zala vraiment na paix tout na kimia mon paix du cœur ya mon Jésus de Nazareth malgré la situation nyonso ya kuta na ngo malgré o ndeka oti kokufa na zo senga na bato bazaka na kimia amen et loko ya suka so na bosanité nombre ya kotanga soki sete kokina ebité manque de la paix. La paix. Kimia. Yo muto ozangi kimia. Ozangi kimia. Oye bayango malamu soki ozangi kimia ezali liwa pona. Pour Jésus malgré la muki, ayi kokuta bango nesiko ba batamaki bazangi kozela, azo sena monga bozana nini kimia. Ya omoni papa lelo azako zonge la phrase okoloba tozala na kimia epai na biso. Kimia ya Yesu Kristo epai na biso. Que ta paix soit avec nous. Kimia encore Yesu et ya na misala na yo. Ekota na ba branche nyonso ya ba activité. Ekota na situation nyonso ya bomo ina
enga oyo pasika ya mbala oyo lokola tozoteya kaka quelque bato na bandela ba onde boye naza kosenga na bino ti baconfinement ekosi na bapays nyonso na bamboka na bisika tozali moto na moto abatela kimia na ye kozala trouble te batela kimia zongisa nzoto non esika soko kolia omoni eloko olie soki omona mosala osala osali soki omoni déplacement kosala to boye ezali bapesi bino nzela asala kobanga eloko te longola basusi longola makanisi ya mabe tia kondima na yo po kimia ya Yesu Kristo eya na ndako na bino mpe naza kosenga yango sikoyo na ndenge ya molimo ekoma na ndako na bino lokola Yesu atombolaki maboko na ye mpo batala mapipi na ye naza lisu kosala priere lisu kaka na même pensée na tomboli maboko oyo moto nyonso akolanda ngai na nguya mokonzi ya nkolo Yesu baange mibale moko akolala na motu na yo moko akolala na makolo na yo moto nyonso oyo aza kosala mosala mpe aza kosenga kimia oyo kimia ya nkolo Yesu ekolanda yo sikoyo na badomaine nyonso sikoyo na sambeli tata esikoyo ovandi na kiti no ya bokonzi selon toujours 2 Chroniques 16:9 biso bapenele ezali révélation mpe bana ya molongo mobimba bapapa bamama bandeko nyonso baza kolanda biso na mokili nazali kosenga moto nyonso azali branché no akolanda biso na nsima ya ngonga selon heure oyo akomona biso kimia ya nkolo Yesu oyo Yesu apesaka ye moko kimia ya bomoi kimia ya bandoto kimia ya kolala kimia ya misala kimia ya kolia kimia ya kolala kimia ya kosala baaktivité kimia ya kosala baaffaire kimia ya kozala na couple moko ya kitoko kimia ya kozala na bavantage kimia ya koreusir na tout domaine ya vie kimia ya kozwa guérison mpe koyoka nzoto mobima ta malade ezalaki nzoto ekoti kimia mpenza kimia na département na domaine na activité na situation na plan nyonso elanda bapenelienne elanda mama pe papa elanda bandeko bamona biso na miso no bamona biso na miso te elanda bafidèle ya Yesu Kristo elanda oyo nanu mpe babongwami te bakobongwama loyo bakosalela yo mais biso nyonso tozali éparpillé na mokili elanda bana ya molimo oyo balekana na penyele na badomaine nyonso mpe bakenda babala na mibali na bano bango babota oyo tomona te tosimba te toyebi te mais tozali na bango molimo moko de cœur par la révélation par l'alliance kimia wana ebomba bango maladi moko te oyo eza na caractère incurable to incurable esimba mabota oyo nyonso esi ekotaki na démantelé na déloger yango na kombo na Yesu kimi ekota na bomoi ya pasteur Roger na couple na ye na famille na bana nyonso kimi ekota na bomoi ya papa moko na moko sikoyo ndeko moko na moko sikoyo famille moko na moko ya moto nyonso aza kolanda ngai ndako ya moko na moko meme bo bazangi bisika ya kolala to akotia mitu meme bo baza na prison ndenge na lobi meme bo bazali na mboka na banzela na bateau na maswa no bakangami na bafrontière no bakangami na baéroport kimia ya nkolo Yesu elanda bango na domaine nyonso bazala sécurisé na armée puissante na armée ya nkolo Yesu tata nasengi wolo mpe balata bozwi ya solo na ntango ya période ya vache maigre oyo multiplication ya bagrâce esalemela bango elanda bango moko nsima na mosusu bana nyonso ya molimo bandeko nyonso mpe baninga na ngai basali na nzambe bazali kolanda bapasteur dans le monde na bandeko na ngai musulman na bandeko nyonso baza kolanda ngai à travers le monde kimia na alliance contractée avec serment par le fait elanda bino nkolo Yesu bikisa kangola sunga tombola élevé mwana moko na moko no baza kobotama no bazoya kobotama no basi babotama baza kotambola na mokili kwen nyonso bango bazali sikoyo bazwa kimia ya Yesu na bomoi na bango kimia oyo Yesu abai na kotikela bino kimia na kosenga bino boboto ezala na bino ezala mpe na biso baoyo toza kolanda émission oyo tosali émission na bato na ngai nyonso basali na nzambe oyo nazalaki na bango na kombo na Yesu Kristo tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen.